Amana yo libera. Kosana. Nakona masumu. Mondi miye kosana. Nakona masumu. Eko ya mokoni tukeni. Nakona masumu. Eko ya mokoni tukeni. Nakona masumu. Ndako ya masumu ezali mitema na biso. Sasa epi liboso na yo toye lokola bato pamba liboso na yo. Longola bomoto na biso bonzambe na yo elata moko na moko oyaye na dimanche ya lelo. Kota likambo ya moko na moko mingi ba mati na ba difficulté ndenge na mitema na bango. Aluki biyano bazuite kasi na tongo ya lelo tolingi tozwa biyano ya solo epai na yo. Yo lobete oyo atiaka moteme epai na yo azonga ka jamais sa resultat. Pesa moko na moko eyano na mituna na ye. Ngai nde nani liboso na peuple na yo kofungola makomi mosantu pe kolobela bango maloba ya motuya. Bomoto na nge longwa molimo mosantu alobela biso. Tikali nye pona koyo kayo. Na kombora Yesu nde tulobi. Amen. Amen. Alleluia. Amen. Nani mokonzi na biso? Yes. Soki ye saza mokonzi na yo. Oya pesi yo pema na bomo e beta milolo batu na kare bayo. Esa moninga o azali boso na mbote loba na eboye malamu. Boye malamu. Alo bini ni? Nzambe apambola o ya ndimi mbote wana na kombola Yesu. Toko tanga makomi na biso ya tongo ya lelo na mokana na Jean. Jean 11. Verset 38 à 51. Jean 11, 38 à 51. Keme na biso, ya tongo ya lelo, ezali, soki ondimi, okomona lokumu na nzambe. Alléluia. Bato bandime ya ka nzambe na ndenge ya solo, bamona kaloboko na nzambe. Naza na difficulté ndenge nini. Soka ndimele te ndenge na zo matangomba oyo na kozwa biyano. Nzambe atika kabao ya ye pambate. Alleluia. Amen. Soki oke kosenga moto eloko zala na kondimele te ndenge na zo kende kosenga papa Kamile eloko oyo na kombo na zambe nzambe za aliboso ngana zala sima afungola pa motema ya papa Kamile po apesa. Alleluia. Amen. Kasi batuwa bayaka na kondima ete na keko profite sheri wana. Soki nazuye na pesi nzambe mkongo. Kibala aneko maka musikati. Aleluya. Amen. Ozalia wa. Amen. Bato mosusu balingaka baninga na ndenge ya solo. Kasi ba mosusu balingaka na mood entere. Ke soki na ke pa la sere kingani na tango akopesa nga sa kombe losu ngai na ye to silani njokande aze infiltre azo lia yon se na se kasi teme na biso ezolo bete soko ndimi okomona lokumo na nzambe ja. Chapitre 11, verset 38 à 51. Soki to tangi, soki to moni to tangi na kombo na Yesu. Yesu a sekwisi Lazare. Jean chapitre 11, 38. Yesu a sekwisi Lazare. Très bien. Amen. Totangi na kombo na Yesu. Amen. Yele matotanga bilu bana za. Yesu ayokaki mawa mingi na motema. Yesu ayokaki mawa mingi na motema. Eh akei na cimetière. Eh akei na cimetière. Ezalaki libulu na kati ya libanga. Ezalaki libulu na kati ya libanga tofai na kombo na Yesu.
Yesu ayoka ki mawana motema. Moninga na ye, ya motema kufaki. Kasi sango ona, ekeiti, ekome li Yesu. Epe sa ki e mawa. Ndeko Olanda li te yo malamu. Kasi, akete na libulu kota la plasi bakundaki moninga na ye. Na mokanda revelation balobi na mibeko na bayuda. Soki moto asali mikolo minei, azali susu na tango na kozonga na bwa moite. Alleluya. Amen. Ese olingaka mobali na ya solo penja. Alléluia. Amen. Olinga ka mobali na ya solo. Amen. Oya linga ka mobali na ye ya solo, Nzambe apambola ye. Amen. Boba linga ka mibali na bango batombo alobo. Bo. Bana ye. Bana. Olinga ka mama bino. Ah, tombo alobo ko na linga ka mama na bango. Nzambe apambola bino. Yesu akei na lilita ya Lazare. Pe akuti lilita na bakangi yango. Frère Kita alobini. Elobini. Pe na munoko na yango batiaki libanga munene. Yesu alobi. Yesu alobi. Bolongola libanga. Bolongola libanga wana. Alleluya. Libanga oye kangami na motema na yo. Yesu lela zoya bisayo balingi babuka yango. Oyo yo yo kaka konseye ya batute. Voir même namda kona yo oyo kaka motote soko zui decision kaka yo. Alleluya. Lelo Yesu alinga buka libanga wana. Moto ya ndime la kanzambe. Azakala motema ya munene ya ko supporter makambo. Soko moni ozana ona motema ya kana na nokoli na kundimate. Alleluya. Amen. C'est okay. Kasi Mark. Ndeko ya moto oyo akufaki. Ndeko ya moto ya kufi. Alobi na ye. Mokonzi. Azali Kolumba Solo. Alleluya. Amen. Mata lobi mokondi azali kolumba solo. Moya kozonga na ba moyi ezali. Mata lobi esa lumbi solo mokondi. Na lobi to fungola libanga wana. Moye zaka kate. Batebele baya ba pasteur baya ba lobi lokola ye azali moto ayo kakate. To pesa conseil. Aninga lo balobi ekosa le matin ayo kakate kombo na ye ayo kakate. Alleluia. Amen. Yo kombo ba pesa kayo kombo nini ayo kakate kombo nini ayo kakate ba zote ye meme ba patron ba ye balobi to ke ne kai passer to pesa alobi frère Tika ayo kakate est-ce kombo malamu kombo malamu Yesu a eba ki lisusu mobe kwa ba farizien, ne ba profeta wana mosusu te, ba filisien te. Po e pa la bango e koki ko sale mateke, moto soka kufi asonga na bomo. Ezaki nga mumunene. Marte a eba ki mobe kwa wana. Yena mariba, yena ki mobe kwa wana malamu. Kete, mobe kwa na biso, ezali soki moto akufi, mwaya zonga lisusu na bomo, ezali te. Prête ok. Yesu alobi na eni. Mokonzi, azali kolumba solo pambate esi asali mikolo minei na libulu. Yesu azongi seli. Yesu azongi seli. Soki ondimi. Okomona lokumu na nzambe. Betele nzambe wana maboko makasi. Okondimi. Okomona lokumu na nzambe. Nana ebisi yote na kati na limota na yo bako kiko zwa vite. Nani? Nana ebisi yote yo lokola bakanga mabota na yo oyo yo ndimele zambe yo kiko botate. Nana ndetinda yo ete nana zo yebo
koloba na yo e te diplome na yo e kosala mosalate nani nani moto ya ndimela kanzambe amona kaloboko na nzambe loba amene bato ba tangama o ba loba ke totala soki yo kozwa libala e pa na nzambe abuka kacheni wana ozalewa nzambe apambola moyo ki mwaka ozalewa Nani? Nana bisuede malade ba kotizio e kokome mayoti na liwa nani? Mokati na makambe zali kaka Yesu Masia. Alléluia. Na rate diplome, soko tieli ke pa nzambe mbala simo kuzo. Amen. E pa nzambe suke zala kate. Et pas dans Zambé, et ils ont toujours. Et Likia, si on tient Likia pas dans Zambé, ils ont un tombeau là. Frère Tokei. Je ne sais pas si tu es là. Je ne sais pas si tu es là. Yesu a tombé les missions. Yesu a tombé les missions dans l'icolo. Alobi. Alobi. Tata. Tata. N'a pas si on merci. N'a pas si on merci. Wow, yo Alléluia. Amen. Yo ere yo zwaka biyano e pa na nzambe merci ni no pesa ke pa na basa na nzambe alleluia amen merci ni no pesa ke pa na basa na nzambe yesu atomboli likolo alobi na tata na ye na pesi o merci yesu na tata na e basa lo komo baba yo pesa ka merci pa na nzambe e pa na nzambe mobala sombelo di papa ya chair On s'en fait ça, merci. Je sais, on fait ça à mon bain, non, merci. Nzamba pambola yo. Moi, si naya kena zamba kanyitisi, ayoko waka la makolo na yo. Yoko la katuka kune, il fallait faire ça, moi, si merci, nzamba pambola yo. Yoko miko fingaye. Mbala si mako pesa yo. Yesu alobi, papa na pesi yo merci. Alléluia. Amen. Poete, alobi ni fait. Papa n'a pas sur merci. Quoi, yoki la kanani? Ye. Moi, na nyonso oya yoki la kababoti na ye. Azo akadi pamboli. Moi, na nyonso oya tosa kamaloba ya tata na mama na ye. Moi, na na batike la kadi pamboli. Moi, na na zwaba batike la kadi pamboli te. Yesu akumisi tata na ye. Oh, ye na tata eloko moko. Nasima wana bibezo lo bana biso nini frère Ayebiete oyoke na kangai tango nyoso Ayebiete tata na ayoke na kai tango nyoso Kasi na zali kolo baboye Azali kolo baboye Bona bantu oyo bazali nawa nangai Hein Bantu baete yo moto otini nai Alleluia Azali kolo bana decision Ba farizia ba fanda ki wana bazo kamwa moto alinga sale loko nini Mota sa kufi mikolo minei. Azongi sa ena bomoy. Bazo tala ye. Bato na tembe. Bazala ki wana. Bato pe bandimeli yesu. Bazala ki wana. Bazo tala. Tato yo. To si meleka ba macheti. Soki ka to monite. To bomeka mbala moko. Alleluia. Amen. Kasi yesu li bonde li na ye. Ezala ki tres efikasi. Yesu atala ki alobi. Papa. Na pesyo merci. Po ete. Ma kambonyo songa la senga kayo. Opesa kanga. Alleluia. Amen. Moto yo andimelaka. Mobali na eto mama na ye. Azalaka atonda ka desengo. Ozalaka munguna ya mwana na ote. Ozalaka munguna mobali na ote to mwasi na yote. Mwasi azalaka loko la mwana. Alleluia. Amen. Soka sale erer. Fandisa ye banda kote ya ye. Moto o ya tondi na molimo na nzambe. Ayoka kama loba ya kolo na ye. Ozalia wa? Amen. Nzamba pambo la bino yon. Sima balobi nini fwe? Sima ya maloba wana. Adangi na mongongo makasi. Adangi na mongongo makasi. Lazar bima. Lazar bima. Moto o yo akufaki abimi. Moto o yo akufaki abimi. Alléluia. Na kokanga mana yo o batao na milangi na kombo na Yesu nelo ezo pasuka. O yo jana mabota, nelo kuzwa mabota.
nom de Jésus, on peut jamais bota. Alléluia. Jésus a gagné dans mon gongo makasi. Lazare bima. Est-ce que Lazare a bima quitté? Alléluia. Yo fadi na mobali na yo wolobi, bon melana makila. Mobali na kufi mikolo bo. Minei. Kufi mikolo minei. Lela bimi. Na bano balobaki na linga ka mama na oko kima oko kima te. Oko kima te. Oso mwana penda papa Camille zoya matimba. Ako kima. Oko kima te. Oko kima. Bato yoso baloba basaki nini? Maboko na makolo. Eh? Makolo na maboko ezalaki ya kokanga ya kangama. Ya kokanga ma. Ezalaki na bilamba. Hmm? Yesu alobi na bango. Bofungolaye. Pepe botika ye atambola. Atambola. Betela lilo balaza be maboko makasi. Ndepo. Yesu azope sa ordre e pana bato bakanga yo singa. Alobi bandale lobo fungolaye. Akomi moto na ngai. Bandale lobo tika ye atambola. Asala bisala na ye. Lokole tindi nzambe na ye na mokili. Nana ebisio te basingo bakanga yo malado bakotisa yo kosilate nani kondima nayo ndeko bikisa yo kondima nayo ndeko kata basinga wana kondima nayo ndeko tombola yo kondima nayo ndeko pesa musala. Alleluia. Soko monyeke tozo balukaka esika moko nano kokolina kondima te. Ere tozo te ya bongo ba monsusu wa zolba aleki sipe mate ya milaye milaye. Ndo kande tozo ye bisabino biloko wa motu ya. Kondima ya moto nde tombo la kamoto. Kondima ya moto nde pesa kamoto di bala. Kondima te ke ola tabilama oba na koyemba. So zo yemba. Ozo sala ka loko la tono na nakate ya sante. Kondima ezalite. So ki kondima ezali ya solo nzamba ya kotika te. Botam. Tata na biso, na tango atia kondima na ye. Papa na biso ayaka njoto mike. Metela siko ya koma moto munene. Kwe te atia kondima na kati na ye. Eloko aliboso. Alleluia. Bato mosu tozo mwona banga wakoseka bango te. Lobi na bango biso yebite. Zambe atia kata basheni na bango. Nine zangi yomba kata sheni na yo. Ni ne zangi yo ba pambola yo. Ni ne zangi yo le loto beta ba piololo ke moninga zui sepela. Ni ne zangi. Kondima na yo. Papa toke. Bato mingi na kati ya Bayuda. Eh? Oyo bayaki epai ya Maria. Eh? Kona koko sole bango. Pamonaki matambo asalaki. Eh? Kasi. Bango susu na kati na bango. Bakeli koyebisa. Na ba farizien oyo Yesu asalaki bakozi ya banganga nzambe basangani na ba farizien babendisi bato nyonso ya mbuka monene po balo bani boye tokosala nini moto oyo azali kosala makamwisi mingi. Alleluia. Amen. Bato na ntango ba moni ete, Yesu abimisi Lazare na libulu ya kufa. Epesi bango emotion. Ndeko, misala nyoso sala ka liboso na lingomba, bando ki ba mona kango somo. Ba mona kango emotion. Balo baka azo sala bwepo alinga pambo ama. Alleluia. Amen. Bato na ba moni ete. Soki to tiki moto yo, na mbuyo yo, azoya na yango. Bato bako ndima bisusu, eh. Alleluia. Amen. Esika bola mwezali, bato mnyoso basepila, bato mabe basepila kake. Alleluia. Amen. Ozali awa? Amen. Ozali awa? Amen. Ba bengisi, ba keko yebisa, ba kondi ya ba farizien. Na ba filisiste balobi motoyo
soto tikiye moya bato ba dimela biso zaki azweli yesu mokano azweli yesu mokano kasi na parmi bato ba salaka makambo ya mabe moto ya mala mazanga kate alleluya amen demo ba ko bazo discuter moto moka za ki na kati frère toki balobini soki to tiki ye Asala kaka boye. Asala kaka boye. Nyonso bakondi maye. Bakondi maye. E bakondi avoma. Hein? Bakoya ko boma ndako ya nzambe hein? Biso. Hein? E ekolo na biso, ve ekolo na biso. Ve ekolo na biso. Moto moko na kati na bango. Moto moko na kati na bango. Bango na ye kaifa. Kaifa. Osali monene na nzambe. Asalaki na nzambe monene. Hein? Yambula wana. Alobi. Alobi. Bino. Bino. Bozali na mayelete. Bozali na mayelete. Alleluia. Amen. Biso tozali na mayelete. Tozo sangana. Ona kuboma mosali na nzambe. Est-ce que tozali mayele? Tozo sangana pona ko negrije liloba na nzambe. Est-ce que tozali mayele? Liloba na nzambe ndezo longola biso na mabulu ya mabe. Liloba na nzambe ndezo tambwisa biso na bomo ya sulo. Les autres zones d'Ima, on s'en moto à n'a pas mal au colangaï. Et c'est aux alibas coup vite au dos à ma femme. Bible Zem, et Zolo Barabiso, tout s'en met à caca en Zambé à Sakimokili. Même dans moi, la neige sous ma sire, Yozo Boya. Et c'est aux anabom. Alléluia. Amen. Frère, il faut l'obéir à Bangoni. Boyabite, aide, et bonni, madame, moto, mon corps. Alléluia. Amen. Kaifa lokola mosali munene lokola papa na biso papa Sami azo répondre bangalo bi est ce bino bozana mayele boyebite te moto moko asengeli akufere kolo mobimba bozo sala likita po bobo maye. Alléluia. Amen. Moto ana est ce di boso na nzambe apa mwa makite Yo moto yo kaka masolo ya bato balingi babo ma moto ebali soki nga na ebisi e akoya ko kanganga e liboso na nzambe babanga kate Yesu abanga ki ba farizien te abanga ki na moto moko te soko zali na kati na kondima jamais babanga ki longa moto verite tika ikaka verite yango ende ko mema yo na tout droit liboso na nzambe Oko kiko banya moto miso na mutute, munele ya mutute, loba verite kotika ya kaka verite. Alleluia. Amen. Kaifa banga ki mutute, alobi boza mayele te. Lelonga la ningina sala deliverance na yana zo banga na obite. So ki na sali deliverance ya mama Pamela, papa na yana mama na yana kotele melangaye. Mafu. Atele melanga menga na si na sali deliverance na ye. Alleluia. Na ko banga moto ti. Yo lokola mosali na nzambe, mundimi ya nzambe. Ozo banga longi ya moto, ozo banga presence ya moto. Ozo loba, mundinga ebisi yake. Lobi salongo. Ya lobi nga ko kede pe, enga pe na fani na kede te. Est-ce que mukolo ya ko kufa, yompo kufa? Sakola na kombo na ngai loba boye na mikuwa ya ngombe mikuwa ya kokauka boyoka maloba ya yawe maloba na yawe kolo yawe alobi na bino boye alobi na biso boye nako kotisa pema na kai na bino pe nako Nikuwa mosakoli Ezekiel asako inikema kaka la mikuwa esala bambule bele tala bonene na nzambe mosakoli Ezekiel asakoli nzamba pese mission lobi kende na se ya ngomba okokuta mikuwa kune tonda esakola na kombo na ngai loba na bango na kombo na ngai Mikuwa ebandi ko sangana. Somo to somo te. Mikuwa ebandi ko sangana. Ebandi ko sangana. Na tangezekela zomola bwe nzambe
alati simikuwa na poso. Mezanga ki maloba. Ndeko, di kambona yonza mako zwele yano. Mukuwa oyo ba mwaka kina pouvel. Lelo eko mi mukuwa ya solo. Bato ba seka di bota na yo kokoma ya solo penza, di bota ya di boso, soki di bota na bine ye na notemo, ya balo ba kinzondi, izate. Ndeko na kondi mana yo, soko ndi minzambe ya solo, boko zala di kozi ya mabota na bino. Boko zala bato ya sukate, me boko zala bato ya di boso. Ndeko bongo la motema ndeko nangaye. Bato ba seka kama bota na bino, e bokota kalibala nyungu, ako seka bino di susite. Soko ndimeri nzambe, nde okomona lobo na nzambe. Ika muke, o nzambe apambola wana komona.